baza na bana na bango baza na bafamille na bango soki eza na mutu moko azoya mpona koluka ba 10% na ye na matanga oyo akomi ceci ntango famille esengi pardon balobi batikala kosolo notre position était celle que soki bango baharmonize programme balobi ke tel jour corps ekobima babenga biso mais c'est comme si baoyo bayaki koreprésenter famille baza d'accord na position na biso te donc pour ne pas cacher na mémoire ya mama Chako tokozela réaction na bango alingi na peta seke mokilomba boyoka biso Chaka Congo n'est pas un artiste comédien Nosanjo Anosanjo et azali soki na organisation na ye ya pakosiko sokoni chaque organisation ezala na bamembre na bango mama Chako azalaki membre ya comité directeur ya ANTPC une femme très active na kati ya makambo na biso ya ANTPC donc aujourd'hui tozomona un certain Chaka Congo toyebi te bino mokilumba musicien comédien et surtout que akoki koengager biso nulle part après matanga oyo je pense que nos avocats conseillent pour se charger dès la semaine prochaine au Yoka dans le tribunal je commence par celui qui premier ministre avant ça Yoka un peu ma couche sociale a bengisaki ANTPC na conduisaki nani délégation ya Baptiste mon frère c'est vrai que nous avons la démocratie mais objectif na bino na eloko bosali eza nini po biso tosala po kokunda bibembete tosala te po na bato malade tosala po to bundaka totala musala na biso ndenge ni tokoki ko bongisa ngo po to vivre na musala wana tosala défense ya makambo na biso Oui, papa Alain, c'est que vraie information na makambo ndenge zoleka na matanga mama Chako. Mama Chako tanga kufi ndenge bomoni e bomonaki na poko rango tokutanaki na isika matanga ezalaki na kutanaki na bandeko na ba comédien na pesa bon information kinga asa danger na sali lettre ya ko informer sa activité za pona ndenge zalaka na bosubo obenga ngai sobo obenga ngate ça va na kena ngai na tongo nango na mon appel ya famille ya mama Chako abengi ngai abi papa yaka mbangu na komi na ndako abi papa biso tozali na besoin na yo parce que ba matanga presque tozomwaka ba comédien eza ya polulu mami ndondo nani so nani mundueri polulu matanga ngoto ya eza kazo désordre yo zaki pembe na biso epa ya Papa Joski pour Mama Chako na Papa Joski bakanga kesika moko matanga Papa Joski leki kitoko tokita mobulu moko te alors tolingi ozala na biso ngai biso ngono soki lelo na ndena bili batoyo
ce qui n'a tiengo et na mikanda na en tête à sans danger, oui, je peux le faire parce que ça peut attribution en aïe. Mais na kosepela boss tsango na kombo ya famille ya machako. La famille a comment mikanda na ye na en tête ya mama chako. Na kotindola ngo au mona mikanda parmi les échantillons. Ne tomandi kotamola ngo esika moko ensemble avec la famille ya mama chako. Dimanche passé bayaki wana oyo scandale bimaki. Non, ba comédie bango balingaki ka bakunda mama chako samedo ne landaki. Ne famille bino bitozela ministre au ministère des armes to andimi a honoré mama chako. Balando on n'a pas à comprendre très bien. Toujours ka ba matanga ebele mais on dirait que la comédie va considérer par rapport aux musiciens. Et on a zone de Kanesi, le ministère activité des arts a organisé un go à Sarandenge, à Sarandenge, musiciens. Le ministère activité des arts a boya quitté. Alors, nous avons vu que ils ont une procédure pour le à l'État. Nous avons un ministère qui a bunda pour les makoki pour la kokunda à Machako. Tant que dimanche, on va dire que non. Il paraît que maman Denise a pensé que Mongo va condamner Machako au Bango, à l'objet Machako comme Thomson à Afrique. Famille en tout cas, ils sont tous là, ils ont quitté les arts. Na pourquoi on a monté en oiseau Kende, au bout de Bimaki, Bakangaki des comédiens, à la Kacho, dans la Bango na Kacho, dans le district, à Boutouana, dans mon peine et oxygène aïe à Koutana na district tout le monde colonel non la matin va chaque au bout de 33 il paraît qu'il va commettre la finale qui va policier alors là qui on a tongo on a qu'une salle d'intervention la BBC va commettre voilà to continuer comme ça va démarcher la famille alors les problèmes se ouvrent maintenant. Famille lobby que les qui maman chako azokoya lobby na tongo aucun aéroport aux voyez. Na quel aéroport na zui maman. Les qui maman chako comme les mamie chako. Na zui parce que famille personne loba que non tous la paix balé qui les bande qu'on aïba outa auto pour ba na batanga la tindi ba image ba photo là et bandi ba masomo ba nous tout ba nous ba comédie la tindi ba ba image ya maman ya mona non ya leki ya mama chako auto ya ba mona ka solo ke leki na ye akomi ya mambo de mami mbode ya ukomi ka lelo ah mama como mami baba zoe landa yo partout parce que papa qui m'bantique à la besoin ah bah, il commis déjà. Bonne voyage, l'équipe bien quand même. L'équipe bien. Donc, maman, on a une émotion, courage, hein, ça vie. Le message est routine dans la fanatique qui a une parce que il y a vraiment makida. Mais below on a le bâti. Vous avez une émotion là? Merci. Nous avons candé c'est l'image oyo vraiment eko kanda vraiment accent danger aza likolo na biso alors bazo considérer koleka biso nde ba iko sala siko appel o abengaka appel d'urgence ba bengisi vraiment ba comédienne na ba presse na bango to ya internet asaki réunion ipa papa Ilombe nde balobi basa descente na asie na nini sima tanga ezali le mode de zalaki c'est ba koya ko agresser ngai amoni ke ngai mutu naza neti ko pelisa moto neti ne mutazo ko diriger famille wana alors tant ba komi ngai nazo sala émission suite ngai na fanya na ngambo la fin de temps ba soira famille ezalaki catégorique balobi ke ndeko na bango baozela misa kiti des arts apesa programme nde
balobaka baswaki en quai de poisson. Botala image on a très bien. Okomona esika moko na porte wana bazobenga na bango. Bazobima bokende monaki yango pe. Nzoka na kati ya bana matanga ebima nde bomonaki ke même jour balaka wana batilaki famille babenga yango appareil azo arrêter bango. Même tout autour de matanga wana batia ba esprit na bango pour suivre le mouvement. Donc on a bazoko landelanga tous les mouvements na ngai. Et c'est que vanda ki bande ko na ngai est-ce que moko ba ko mona ngate. Donc j'étais bien espionné là-bas tu ya ANPD ce matin maso. Quand on ça c'est la déclaration mon incendiaire contre ngai mais na aider bande ko na biso pour émission la ndambaka. Ce qui les retourner bango et c'est que bakunda nani papa na biso andele maboke ba éviter tombe bunga mundele ndombe tombe bunga amu no tombe bunga ka quelqu'un va éviter la prise de combat. C'est très triste. Sans danger a songi parmi la comédie belé parmi la cofondateur à sans danger zali papa na biso sans souci papa na biso dubunga fura papa qui mfuka na salle sur la comédie belé à sans danger. Omonaki ndenge kaya ndeko na biso ngadelia c'est sans danger. Omonaki kaya papa na biso kapa murumba à 34 ans na Côte d'Ivoire c'est sans danger. Ndeko na biso pasteur Guimard au discours souffrant c'est sans danger. Je crois qu'il faut comprendre c'est pas bien on est dans déjà complexe. Alors dès à partir de là le coup là c'est ça qui concerne l'interview là bango nde sikoyo nzo sika za na ndima kututé bala moko groupe wana eyi ba ndenge bazaki na mode ordre ba yemba la moko na sala interview na lobby na koloba eloko moko te ou na famille réponse famille après c'est bino yango te lobaka kande omonaki na demain na kota mutuka kutu même yaki menacer ba funguli portière ma case tam so baki pona c'est parce que mot d'ordre pour ba gesengai otala et kambeleka mais de toute façon lobby biso ça na famille na misakiti des arts alors famille misakiti des arts on va zela kaka mais le gouvernement et honorer Mama Sako je crois que lobby na zongi na matanga donc c'est quand on va la famille ba yaki sauter bango ba zela kaka bazala date si mokolo okunda Mama Sako. En bref, pour tout bon bah le côté tout voyez comme côté pour le moment Nazali parmi bateau on va organiser matanga Mama Sako avec ministère actif des arts. Alors bazala programme c'est ça le vrai problème. Merci.